C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et conseiller direct, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle. Désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. La voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Maintenant. Tozala na esengo bapa tozali bana mapamboli tosimba mosala la biso oyo bino bosalaka bino soki bino nde bokotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki olukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango tukokokisa biloko wana tokokisa te nini po ebima banani bakobimisa Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme les des pèlerins, l'émission au Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne. Abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église direct de Kamba Nouvelle Jérusalem. Partout officiel, votre chaîne de proximité désormais en suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne mais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. tozala na esengo
bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia nyonso bapapa bazalaki koloba, meme elobama na 21 eza epa na bino biso bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba moto yango bayoka yango alobaka be tukokokisa biloko wana to ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani banzisa. Créé officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents visiteurs de Kamba. Bref, toute la de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne dès maintenant. tozala na esengo bapapa bazaki tosimba mosala. Eske mosala ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia maloba nyonso bapapa bazalaki koloba eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa banzisa. Tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba. Différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Au Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
officiel. Dès maintenant, vivez et de ses conseillers directs les informations de l'Église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à votre chaîne de proximité désormais en live. YouTube, Presque Nkamba officiel, accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.
Bienvenue au mont Horeb sur la chaîne de montagne située à environ 17 à 18 km de la ville sainte de Nkamba. L'Afrique se révèle du jour au lendemain de par son authenticité et ses origines. Elle se dévoile au cours de la cérémonie inaugurale le comité mixte Bas-Fleuve. Nous vous laissons découvrir le mystère caché dans cette partie. Se déroulera sous la houlette du conseiller direct du chef spirituel Papa Mbenza Kyo.
Le joli de souvent, l'invité du famille et boy. Le joli de l'invité du famille Alingaka yelu selemi ino nazangi yelo kote ezali pona bola botikela bapaya lipa nazangi kote ezali pona bola muna botikela bapaya lipambolite alingaka yelu selemi tika eta bomana bomoina ye yango tomoni somesera bino nazangi lokote ezali pona boya muna bino utikela bapaya lipambolite nazangi lokote ezali pona boya muna bino utikela bapaya lipambolite
ya pasi mungu ya malamu wana atako bozu ya pasi mongo ya malamu ya wana atako bozu ya pasi mungu ya malamu ya wana atako bozu ya pasi mungu ya malamu ya wana Son. Ok, son. Voilà. Ba chauffeur nyonso ba parquer mituka place wana bolongola po cortège ya papa ezoya wana. Ba chauffeur o ba parquer mituka place wana. Ba chauffeur o nyonso ba parquer mituka na se bolongola mituka po cortège ya papa ezoya ko parquer place wana. Parking wana bo déplacer bo pusango sima ya tribune po mituka ya papa ezoya ko parquer wana. Merci.
Mas
epai ayaki kobombama na bana ne misato. Site yango ezali likolo kuna bakolakisa biso obilili ntango bapulusi ya bulamatari baye kopanza mboka nkamba luselemi ya sika nde molimo ezwaki mama mwilu na bana mibale, papa Diangenda Kuntima Joseph na yaya na ye papa Dialungana. Bango te bazalaki elongo na mama Marie Mwilu ya wanga nzitani wapi epai tokoyoka mpe azalaka na mokumba oyo ya mama Nsilulu. Mama Nsilulu oyo azalaki mwana oyo ayaki na message comme messager oyo ayaki kopesa sango na koloba ete banzambe ya pasi bakozalaka te kobele bana mibali. Nde mboka oyo biso ngana tozali ezali mboka taji etinda ekata mokonzi wa bule epesamela buta mobu 2018 ete tribune ya monene ekoka bongo kotongama na oyo esika banani bapesamela mokumba wana ezali komite fleuve bango nde batongi tribune oyo ememi biso ya kosala inauguration na etinda ya yemei nzambe molimo mosantu papa Simo Kimbangu Tiana. Azali komona na bilili ete bandimi banso baminene mpona kokoma na esika oyo nakoya kotala likabo oyo ya monene toyei kobonzela tata molimo mosantu papa Simo Kimbangu. Lolenge tozali na etinda oyo papa Dialungana atikela biso ete soki totungi nkamba te basi na biso ekosila te. Yango wana tata molimo mosantu papa Simo Kimbangu Kiangani ye alobi ngai Kimbangu Kiangani na yese kokokisama ye oyo batata balobaka na lekokisa bilaka na ye kolongola likambo te na ye mpe kobakisa te kasi na ye kokokisa nde yango wana azali kotindaka biso ntango nyonso totonga nkamba mpo te pasi na biso tokobongi kosila. Lelo yo komite mix Angola mpe bafleve basili bongo kosala likabo monene awa na mboka ya Tadi wapi tribune ya monene etongami ebakata ya tribune oyo elingi esalema inauguration ya mokolo mwa lelo wuta 2018 baposa première pierre mpona kotonga yango lelo ekokisi 8 ans. Komite mix Angola mpe bafleve ekotambusamaka na le révérend Matondo Mbiye Joseph na mokitani na ye papa Wumba Diambu ye azali bongo professeur kuna na école biblique. Bango nde bakotambusaka lisanga ya komite mixte Angola mpe bafleve ndenge yemei tata molimo mosantu azali kosangisa biso na koloba na biso ete tozali kaka moto se moko nde wana epai toyoki na sekret ya makasi ebimi ete bayombe bandeko na biso bayombe ya bafleve bazalaka na Angola nde bakimaka koyombe wana ewuti na nzela ya koyobuka likoloba ete bakimaka nde na bolingo ya tata molimo mosantu alobi ete esengeli bosangana. Lolenge mpe asali yango na bandeko na biso ya bana misato Lukaya Manyanga mpe Luosi na koloba ete bozali kaka motu se moko. Lelo yo ezali ngala ya komite mix bafleve mpe Angola nde presi utankamba eluselemi ya sika emilengeli mpona kolakisa na bino manso lolenge kani makolekela omokolo kwa lelo pamba te ezali milulu ya monene na elobeli kozali kolanda wa bino ndeko mama Siprevi Kwanzan azali ye moko te tozali elongo na mama Matondo Lise mama Sat mama Line mama Marie Ekoko tokoyeba kolanda moto moko na lokota oyo ye abongisi okokolo mwa lelo nde na ngonga oyo na kozongisa moke elobeli epai ya mama Sat pamba te tozali kokabola se ndambu ye
bokoyeba koloba na bino nyonso bazali koleka na esika oyo na lokota ya Swahili. Mpe kuna na régie soki bozali kolanda biso na bokebi nyonso bilili kitoko ezali kokomela bino bipai bozali tozali kokambama na mwana mboka papa Redi Lumanisalio na kamera tozali na papa Luti Eden tozali na papa Patrick Mogani tozali na papa Likali mpe bongo na bongo nde mama Safi okoyeba koloba na balandi oyo bazali kolanda biso na mama oyo maye oyo mazali koleka na mboka ya Tadi na mokolo oyo eye kosalema inauguration ya tribune monene oyo bango basili kobonzela tata Molimo Mosantu comité mixte Angola pe Baflev 1 2 3 100 yes 100 Voilà. 1 2 3 Wandugu wapenzi, tuko hapa Nkamba Yerusalemu. Fasi inapatikana muji Tadi. Leo siku ya 6 mwezi wa 7 mwaka huu tunao wa Tadi. Fasi inapatikana tribune moderne wa ndugu yetu ya tribune mzuri sana kwa kuonesha alama ya inaonesha pia kama ifanye ile moja wanaonyesha kama mama Mwilu kule mbali kule huko majiwe watu wali kwa kuona neno hii inatoka mbali wa baba na mama kwani tupate kuokolewa. Sisi wote tuko hapa Nkamba Yerusalemu na chapa tele kwa kuweza kuongoza neno hii mzuri ile baba Simoni Kimbango anatufanisia. Papa Simoni Kimbango Kiangani yeye anafika tolo kwa kusema kama aje kuonyesha sisi wote tunapata akili ya kuweza kuonesha kama tunafanya uzuri tuko naenda polepole wa baba na wa mama kwa kuonesha fasi hii ya tabu ile mama Mwilu wa Mvala na mimba Papa Simoni Kimbanga akakuja kuwapisha hapa wa baba na mama. Tuongoze neno hii ni neno takatifu. Tunaona alama mingi wa ndugu yetu ya Wangole Angola Baflev wanafanya neno neno gani unapita hapa Mantondo mingi Maman Safi Rose ya solo bandeko balandi awakuzwa mibongo na bangonde bapesemela mokumba pambani tata Molimo Mosantu tambe mokeli memobateli azali kotinda biso ete totonga Yerusalemi po ete pasi na biso ekoka bongo kosila ngala oyo tozwami na esika oyo ezali ya esanto pamba te ezali na mabombami ya minene mama moluki awanga ntitani ye elombe awande ayaki kobombama na ntango oyo basilaka kokanga tata Simoni Kimbangu
histoire ngai na yo franco kibongiste tosili kozanga koyeba yango te topesa longonia epai ya tata mokonzi wa bule papa Simo Kimbangu Kiangani pamba te elikia na biso ezali bobele epai na ye apesa biso kimia wete manso ye azali na yango posa tokoka kosalela yango yalobi ete oyo akondimelaka tata molimo santunguya ekolataka ye biso tondimeli papa Simo Kimbangu Kiangani toyebi ete azali kopesa biso nguya le 9 juin 2011 ye moko tata mokonzi wa bule papa Simo Kimbangu Kiangani elongo na bamusicien mpe lingomba mobimba bapesamelaka date yango ya komata awa na mboka ya Tadi datina ete pe première pierre etiamaka awa na Tadi le 9 juin 2011 première pierre etiamaka awa na ntina ya botongi tribune pamba te liloba ya Nzambe ekolekaka te kino ekosalama yango tozali komona batata batikala koloba papa Simo Kimbangu Kiangani ye azali bongo mokokisi le patron de la 4e génération amataka awa na mboka ya Tadi le 9 juin 2011 na ntina ete ya kotia libanga kote na botongi tribune ebele totuna eza exarte molimo santu ayebi ndenge ye ya kosalaka makambo na ye eluselemi mabota na mabota makomata na kamba eluselemi na ntina bongo ya koluka kimia kwete kimia eluselemi yango nde ekopanzana mokili mobimba pe le 5 juillet 2017 nde ezalaki bongo remise ya traçage ya plan ya première tribune awa na mboka ya ye moko tata mokonzi wa bule papa Simo Kimbangu Kiangani ndaka na 2018 bravo ebandaki na ntina ya kopesa bamba te mindele batunaka ye ete Kimbangu olingi kotonga lingomba eske ozali na bango ete mosolo na nga nde bato na ngai nde na 2018 misala ya tribune awa na Tadi nde ebandaka mpe komite oyo etambwisi misala yango kino lelo ezali bongo tozali na président général papa révérend Mayimbi Nzungu ye azali bongo numéro 1 ye azwa mbote ya tata mokonzi wa bule na ntina ete kopesa ye maboko wete mosala oyo bandima na kati ya lingomba ya tata molimo santu ezali mosala ya pasi pe na directeur général na ye papa révérend Wumba Mbundu Diambo biso bonso tosili koyeba ye papa révérend Wumba Mbundu Diambo azali bongo directeur général na comité mixte Angola Baflève na ntina ya mokumba monene oyo bapisamelaki ya botongi tribune pe directeur général adjoint référent Matondo Biyeye Joseph ye azali bongo directeur général adjoint elandi na directeur national ya RDC République démocratique du Congo révérend maître
Aka Konde. Elandi na directeur national na Angola, révérend Vicente Mazebo. Elandi na directeur national Yankamba Nouvelle Jérusalem, Papa Mabele. Elandi na directeur provincial de Kinshasa, Elandi na directeur provincial ya Congo Central, révérend Pierrot Mitumbu Balele. Superviseur Europe, kuna na Europe, bambate bango pe bapesamelaki mokuma ya botongi. Tribune awana village Tadi, révérend Ndumbi de Baka. Bango nde bapesameli mokuma totondela bango longonya bazwami na biso awa na mboka ya Tadi. Epai wapi tozali kozela oyiyi ya nzambe na biso papa mokonzi abuli elongo na papa conseiller direct na ye papa Mfumwa Mbanza, papa André Benza Chiangani. Totondisami na esengo na libota oyo bazali elongo na nzambe molimo santo na yango na konoka lokola mvula te tozali kokabola elobeli na kozongisa elobeli na mama c'est prévu kwa nzambu akoka kotalisa biso maye mazali koleka omokolo mwa lelo awana mboka Tadi mama c'est prévu na zongisi elobeli epai wayo. Wakonesha kama sisi pia tuko watakatifu. Tunaona wababa na wamama, tunaona wasirveya wa musicien wanajitenga kwa kuweza kuchunga kuja kwa baba mtakatifu, baba mwema kweli. Wababa na wamama tuko hapa kama Yerusalemu, mboka inetiwa à 18 km. Tuko hapa sisi wote tunajaa kwa kuona miujiza ya baba Simon Kimbangu, ila akafanya le 6 juin 1921. Kaona mama Mwilu Mariki Awanga na watoto wake 3 na za kuingiza katika jiwe kabambi, tabu na mateso na huruma sana 1921. Ile yote kama sisi wote tupate kuokolewa. Baba Simon Kimbangu anahangaika, anatesewa, anakulia na kusaka meno kwa sisi waaminifu. Wanankole wakatesekwa pamoja na baba Simon Kimbangu Kyama. Wala ni tuko naenda kwa kuonesha kama baba yuko karibu kwa kuweza kutufikia. Tuko hapa karibu na baba, tunaona matengenezo yote wanajitengeneza kwa kuweza kusema kama tuko napokelea baba mheshimiwa mkubwa ndiye Papa Simon Kimbangu Kyangani ama Papa Mfumwa Mbanza, Papa Nsonganzila. Tuko naendea Busaye 5e année, tunaona mambo mingi ile Papa Simon Kimbangu anaturealize, anasema kama iko naendelea tena ya mingi kupita. Ni tunakumbuka siku ya leo kama vile le 6 juin 1921 tukaona wandugu wetu wa Kole Comité Mixte Angola Bafleve wanajenga tribune moderne kwa kuonesha alama ile watoto wa Nkole walitesekwa kama ni mapendo ya baba Mungu. Ni tuko naenda polepole, kwani mateso ya wakambo wetu ni furaha kubwa kwetu sisi waaminifu. Wala sisi
sisi wote tunajaliwa na furaha kubwa kabisa. Asante sana. Tutasikia pia masauti mzima kwa mama Presevi avu matondo mina masafi rose yo abata bamamu kabakonsoka mingi tulonda jitukuja lelu jitukuja kumpala ani waji mwamu matukasambo momuondo wa mwanda muteketa muchiji mwechituli cha binu bibijini makunya biji ni sambombo baluka ebutu bala musokonu musokonu ba ubikilane taji uli muchikongo muchime babona kwamba ne jibwa jiji musoko jibwa mu 1921 pavu bena lukuna balo kukwata mamu mariki tatu simoki mbangu kipavu tatu simoki mbangu mulo kusokoka mamwilu ni bana babiji tatu jalungana kyanga ni Salomoni tatu jangenda kuntima tatu jalungana kyanga ni uvumushalani binunu bitanu tatu jangenda vuni binunu bisatu mama mwilu kabidi uvuni jifu dipitila ngondo anu bakunyema mwena lukuna wala kukwata tatu simoki mbangu mwenza bwalukai kavu mwenza bwalububito anu bakulwa kutulongolola twetu bantu bafika bwalubuvu mwambane mutu mufika nyakuma mutoka nyakuma mufika mukimubije muto memubyenzedi ni malu mtobe tulitweza malu adikema mudi batoka benza kibwalukai mwana lukuna balwa kukwata tatu simoki mbangu jimumusokwe tutubiklane tadi wa mamu mwilu jibwa jivumamu mwilu mula kusokomani bana babijini jifu bwalu tatu kisolokele bavuvenda bala kumukwata uvumu ya ni tatuenda kuya mulu bumbashi yeya kuya muboma mamu mwilu vuni bana babiji ni jifu jivuimani ki bwaluka tatu simoki mbarkyangani kacha mu 2011 yesa tadi bwakuleja muvumuso kuvuma mamwili mulwa kusokomani bana kiditukuja lelu tatu simoki mbarkyangani jula bwakula kukosa riba mutribune munene ujibana betu ba komite mixte angola baflel balwa kwasa mumuso kuvuma mamwili mulwa kusokomani bana tuti babunju fingaja chikolokolo kujimamu sepe Matondo mingi mama Marie Coco, comme je disais, il y a solo bande kubaranzi tozali omboka tadi tozali kokoba se kokoba bokomi ya nzambe na biso asili bon kokomi la biso na oyesika na tina ya milulu miye mikosalema na oyo esika toyebi ete inauguration ya grande tribune oyo esili bongo kotongama na oyo esika ezali kosalema mama Marie Eko mukati mwa Yerusalemu natina mosusu te toyebi ete lelo ezali bongo lundi 6 juillet 2026 toyi na milulu minene mipisana biso na oyo esika ya koya koinaugure tribune moderne ya oyo bandeko na biso ya comte mix angola pe bafleve basili bongo kotongela tata molimo mosantu ndenge toyebi ete tozali na etinda soki totongi nkamba te mpasi na biso ekosila te yango wana biso banso tozali bipisa kotongi nkamba ekolemi ya
possible ete ekoka bongo kofongwama to mpe bafongola tribune oyo mpona kolekisa na mokili mobimba ete bana ya tata molimo mosantu bakotosamelaka nzambe na biso nde bokomi ya nzambe na biso papa fumwa mbanza ye wana asili bongo kokomela biso na oyo esika kulula mok na komba tata mwana pe tata molimo centre papa molimo centre papa Simo Kimbangu na nzoto ya papa Mambanza to yambi bino na mboka ya tali pamba te utaka la bobongisaki yango oyo nyonso tu ezosalama bobongisaka yango na mboka ya tali esalama na yango tosengi kimia nyonso ekoleka awa ezala na pamboli na komba ya tata mwana pe tata molimo centre amen. esengo na libota oyo nzambe azali mokonzi na bango ndakisa libota oyo tokotondisama na esengo ntango nyonso papa fuma mbanza ye papa nsonge nzila ye kapitale luseleni ye ye solo tosili bongo komona bokomi ya papa nsonge nzila kuna na bayuda ye alobaki moi je suis le chemin la vie awa alobi ngai nazali nsonge nzila tozala na miso ya kofongwama tosozala ete oyo azalaka kuna na bayuda ye ozali na miso elongo awa pamba te po ekulusa alobaka ete awa bososolinga ete na kolongola mokonzi oyo na libota maotetela ntindango na libota ya papa fuma mbanza tolanda maso oyo nakopesamela biso na esika oyo
mwana pe tata Molimo Santu. Tozali na esengo mingi ya koyamba nzambe na biso. Tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani na programme oyo tozali na yango ya inauguration ya première tribune moderne awa na Tadi na mokolo malelo ya lundi le 6 juillet 2026. Tokotanga programme oyo tokosalela. Tokozala yambo na culte d'action de grâce oyo ekotamwisama na révérend Ngedi Buku Emmanuel. Yazali inspecteur provincial ya Lingomba na biso na province ya Congo central. Ekolanda chant d'ensemble. Prière d'ouverture par la révérende Makaya Tomasasa Eveline. Akotangela biso mikanda ya tata Nzambe. Sima libondeli ya tata na biso loyembo ya bato basu. Sima ekozala kopesa na mbote. Sima na yango, mot d'introduction par le directeur général du comité mixte Angola-Bas-Fleuve, le révérend Umbambundu Diambo Alphonse. Ekolanda, mot de circonstance, to discours par le directeur national ya comité mixte na RDC, révérend maître Pakakote Robert. Ensuite, tokolanda brève historique ya site o ya Tadi na révérend directeur général adjoint révérend Matondo Mbiye Joseph. Sima architecte révérend Kouamvula Martin akosala présentation technique ya ouvrage oyo tozali komona na miso na biso. Sima tokozala na salutation, suite à salutation pour na ba président délégué des collèges. Pe tokopesa nzela na papa pasteur ya Ville Sainte ya Nkamba pour ete continuer programme. Sima kozala cérémonie ya kupira riban symbolique pe mai makolanda sima tokoyoka yango. Papa Matondo ya chantier ya Tadi obengami na sima ya tribune yaka na lombango. Papa Matondo oyo azalakawa siba tribune. Poete tobanda milulu na biso. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Mosantu ngonge koki poto banda programme na biso tosengi nzembo ya batu bansu na moyebisi ya nzembo soki nzembo esili tokosenga na mama reverande Makaya Tomasasa Eveline aya kofungola biso libondeli. Silwa Nzambi Bwana Kiame Silwa Nzambi 2, 3 Silwa Nzambi Muki Mwana Kiame Tela mese salu kyangunza Nzambi Silwa Nzambi ukansila Muki Mwana Kiame Tela mese salu kyangunza Nzambi Tusadila salu kya Nzambi mukeleka Mukeleka
mukeleka tusadila salukia nzambi mukeleka enzambi mbangi twavuluka tusadila salukia nzambi mukeleka tusadila salukia nzambi mukeleka enzambi mbangi twavuluka. Tobondela na kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santo papa Simoni Kimbangu Kiangani mama mwilukia wanga marinzitani molobeli na biso epa ya papa Nzambe na biso totie bilongi na se tokokite tobenga kombo na bino basato abule tozongisi merci papa tozongisi merci. Nani ayebaki ete biso tokomona mokolo mwa lelo? Nani ayebaki ete lako opesaki na bakoko na biso na batata na biso ete biso tokokoka yango tomeka kosala ta premier pas ya tribune o tata molimo osengaki biso katikati na tadi. Nzambe ya mawa na mawa pe bolingo na yo opesi biso makasi tomoni mokolo mwa lelo mwa le 6 juillet 2026 po ete toya komona mabele ya tadi pe tokoma na inauguration oyo bongiselaki biso mokolo mwa lelo. Nzambe na biso tozongiseli yo matondi ezali esika ya pasi touti komona pasi ya mama mwilu amonaki elongo na banzambe na biso koya kokima moyeni satana katikati na esika oyo. Nzambe na biso tango wana ezalaki mama molobeli lelo ezali biso baye tomonani awa pasi ya bakoko na biso pasi ya batata na biso pasi na biso oyo toza komona mokolo mwa lelo. Kimia ezali te yango wana Nzambe na biso toye na mawa na yo papa oyo motuyo okosala mokolo mwa lelo kokata riban ezali nde kokangola biso na maboko ya moyeni satana tozali ya kokangama papa. Kimia ezali te bamaladi ya ndenge na ndenge etondi biso na banzoto papa olongola biso yango. Liwa esopani ya koloba te Nzambe ya mawa kasi tango Nzambe na biso toye komitike epai na yo papa na bakoko na biso basepeli bandeko na biso bakenda basepeli ebiso mei tozali ya kosepela. Nzambe yokela biso mawa mokolo mwa lelo tata molio mosantu na mawa na yo papa o nyonso lobi ete tokosenga tokozwa tala bana na biso basisi baklase misala ezali te biso moko misala ezali te bapasi ya ndenge na ndenge ezingi biso tata molio mosantu moko na moko tonyati mabele ya tadi tobimi baambasaderi ya mabota basengaki biso kimia ezali te. Mopesi na kimia papa ezali yo Nzambe na biso yokela biso mawa bongisela biso programme nyonso ekoleka kati na esiko mokolo mwa lelo. Tata paster atelemi liboso amikoki te alinga simba mokanda mwa tata Nzambe papa lata ye maya kosenga kati na esiko oyo eute epai no tata Nzambe toyaki na kimia molulu nyonso elingi kobanda kino ekosila tobengi bino basato abule bozongisa biso pe na kimia na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu tokotanga mikanda ya tata Nzambe na Exode 20:17 ya mibale tokokende na 12 préceptes de kana ya Psaume 127 1-2 mkanda wa tete shitwatanga muwanzole wa Mose mukapu makumole nzila ya tete na te yekumi yenchambwa dia mkanda wa zole
siku nkumi ye miole mya dibundu nkandeto wa ntatu munkunga Davidi wa nkama mosi makumole ye ntambwa lya nzila ya ntete ne ya nzole shitwatanga muna nkumbwa seye mwana ye tata mwanda velela nzambi wavova mambu mama mamo wata mono iyave nzambi aku yakuva ikisimuchi angipiti munzo akinanga ukala ni ye nzambi sankaka ye mono ko ukivangila ni kitekiko kakifwani keleko kena muzulu voleko kena papa ntoto voleko kena mulangu kuti antoto ko ufuka malandi biovo sadila bioko kadi mono yave nzambi aku inzambi akipala ivutla mambi mamase landu mubana na teye mbandu ya ntatu ye yanya mubau bakumbelanga kansi ilemfukilaga na teye funda dia zimbandu mubau bakunzolanga yekebanga tikulu kusuzambi usadila ni kumbu ayave nzambi aku mukatuko kadi yave kana nungisa mutu kebanga kumbu adi mukatuko banjila lumbu ke lumingu mpasi wa keba kyo kya nlongo una sala lumbu sambanu ye sala salubia kubia bio kansi lumbu kya chambo de ilumingu lwa yave nzambi aku buna kusala ni saluko ka mwana kuwa bakalavo mwana kuwa nketoko ka sielo kya bakalavo kya nketoko vo buru bia kuko kanzenza peko wena yaku mungudi amielo myako kadi mulumbu sambanu yave wavanga zulu yentoto yembu yebabio bele mubyao kansi wavunda mulumbu kya chambo dia idiau yave wasaku muna lumbu kya lumingu wabieka kyonlongo vumi na saku yengudi aku mpasi wazinga lumbu bya bingi muchino kuvana yave nzambi aku vonda niko uyanga niko ulabula niko kutani kimbangi kya luvunu mumfinagani akuko uzinina ni moyo munzo amfinagani akuko uzinina ni moyo munkazi amfinagani akuko kasielo kyani kya bakala vosielo kyani kanketoko kangombe andi vompunda ndiko kalekwa kutu kya mfinagani akuko mkumbwa seye mwana itata mwanda velela twele musiku 10 ye miole na dibundu siku watete zitu salu ya lulwa nchi kadi kavena lu ya luko lwa lembi tuka kwa nzambi siku wanzole kala yezola kwa baboso no kadi kutu ntatu aku siku wantatu kunwe fumu vodi ambako siku wanya kunwe malavu mankolwako siku wantano kukiniko vokwenda tala makinuko siku wansambanu kuleki mwasiko ye kulobila mwasiko siku wantsambwadya kulendi zonza yovonwa nako siku wanana kusadila nkisiko siku wavwa fweti futa paku aluyalulwa nsi siku 10 lundi la nkwa yaku nganzi za bilumbuko siku 10 ye mosi zabatambudila mbizaku kwa zipangi zaku siku wa 10 ye zole kulendi dyangulu ya vata vo ya mfindako ngatu kewa nkima evo makaku mkumbwa seye mwande mwanda velela twele mukanda wa ntatu munkunga wa nkaba mosi makumole ye tambwa dia vofumu keti tunga nzoko bana beti yotunga munkatu vofumu kake banga mbanzako buna nkengi weti kaya meso mukatu buna keti imukatu lutela manga musuka na bu yelusanga fuki mukwenda leki yeludyanga mapa meno mumpasi yandi uvananga kwa bakya zola bandi bubeti leka munankumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela amen lutelama pasifu mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tate to wena mumazulu bika nkumbwa kuyazituswa bika kifumu kya kukiza bika luzolo lwa kulavanga mavantoto bonso mumazulu byako to kwa lumbuka lumbu tuvana lumbu ki tuyamudela mfuka zeto bonso betu petu yamudili batu fuidi fuka ututwala ni mpuku munuko kansi ututani na mungu awambi kadi kyako kifumu yelendo yenkembo mumvu ya mvu seye mwana ye tata mwanda velela amen tulombele nkunga totonda nzambe de toi
totonda nzambe alinga biso atinda mobi kisi ose tala esengo yo kalaka yangwe utakala pe abongisaka elingi komonana totonda nzambe Alléluia. alinga biso tinda mobi kisi ose tala esengo yo kalaka yangwe utaka elingi komonana bakoko na biso tokokoma boye tala uti bandimi o batela mibeko aleluya sanjola nkolo tale sengwesi ebelemi aleluya sanjola nkolo tale sengwesi ebelemi. tosengi na papa modérateur aleka liboso mpo na continuité ya programme. O kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tango ekoki po ete to yango wana tosengi na faki bomibongisa po ete topesa na mbote awa tozali kopesa na mbote tosimba bamishware topepa pamba te toye kosepela Kimbangisme oye! Nkamba oye! Tata Molimo Santo oye! Toko banda kopesa na mbote toko senga na bakonzi ya biso ya leta bakonzi na biso nyonso bakosalaka na leta botelema po ete lingomba epesa bino mbote faki topesa bakonzi na biso mbote ya esengo pe ya lukumu okombo misato ya bule okombo ya tata mwana tata molimo santo merci bovanda na bino na esengo sasa hipi tokosenga na bandimi banso tous les croyants biso banso bandimi totelema ti na batata pasteur bamama pasteur à tous les niveaux totelema po ete tozwa mbote faki
Kimbangizme oye! Topesa na mbote na komo misato ya bule. Okombo ya Tata Mulimo Centre. Merci tovana na biso. Awa tozali na présence ya bakonzi ya Lingomba. Tozali na révérend pasteur ya division unique ya Bas-Fleuve. Révérend Sasi Mbambi, papa Telemila biso. Tozali na papa inspecteur provincial ya Congo Central. Oya uti kote ya biso. Révérend Otelemila biso. Tosengi na basali nyonso ya Nkamba, Ville Sainte. Botelema topesa bino mbote. Bambuta nyonso, ba chef de division, papa révérend inspecteur ya Ville Sainte, bino banso, botelema topesa bino mbote. Soki tozali ba papa représentant provinciaux pe, batelema topesa bango mbote. Musique. Kimbangizme oye! Topesa bango mbote ya esengo na komisato ya bule. Okombo ya tata. Ya mwana. Tata Mulimo Centre. Merci, bovana na bino. Tokosenga na ba président nationaux. Ba président généraux. Directeurs généraux. Ya ba mouvement, association et groupe. Bokote général ya fareki na balandi na ye nyonso biso banso na niveau national général totelema po ete tozwa mbote. Musique. Topesa bango mbote ya esengo na komisato ya bule. Okombo ya tata mwana Tata Mulimo Centre. Merci bovanda na bino na esengo. Tozali awa na bakolo ya mabele. Peut-être représentation eko ya sima, mais tokosenga bankolo mabele ya tadi batele mapwete Lingomba epesa bango mbote. Musique. Topesa bango mbote na komi ya mwana Tata Mulimo Centre. Merci. Tozali na bakorale mingi ye bazali na kati na biso yango wana tosenga bakorale nyonso
ya lingomba na biso tokotanga par exemple chorale ya Yerusalemi, chorale ya Ajax, ba chorale nyonso ya lingomba na biso boyei natina na milulu oyo ya esengo bino baso botelema po ete topesa bino mbote. Faki Imbangizme oye! Nkamba oye! Ebeto biebeto! To pesengo ya lukumu komo misato ya bule. Okombo ya tata, ya mwana. Tata Mulimo Santo. Merci, bovana na bino na esengo nyonso. Toko senga, bavandi ya papa, na kati na mboka tadi. Ba ressortissant ya Angola, ba ressortissant ya Bas-Fleuve, pe ba membre nyos ya comité mixte Angola Bas-Fleuve, biso bato toye ko représenter na milulu oyo, baso totelema po ete tozwa mbote. Faki bobetaka maboko. Kosenga pe soki fiki ya kolimbisa biso pona kopesa mundule so batata ba mama ba jeune bavandi na bamboka nzinga ya tati baso pe botelema po ete bozwa mbote ya biso lingomba. Faki boni sezate bon balobi kaka to pesa na mbote. Kimbangizme oye! Tikete to pesa na mbote na komisato ya bule. Okombo ya tata, ya mwana, tata Mulimo Santo. Merci, to sepela na biso. Nzambe Mulimo Santo, akomeli biso, na kati na papa, songi anzila. Tozali na esengo mingi. Tozali awa na famille ya mama Mwilu. Ezali awa. Yango wana batata na biso, ba mama na biso, ba jeune, famille ya mama Mwilu. Botelema po ete lingomba apesa bino mbote. Musique. Bobeta maboko.
kopesa bango mbote ya lokumu pe ya esengo okombo misiatu ya bule okombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Merci bokoki kovanda. Na tango oyo tokotelemisa directoire direction générale ya comité mixte Angola Bas-Fleuve oyo etambwisami na révérend Wumba Mbundu Diambo, directeur général adjoint révérend Matondo Mbien Joseph, ba secrétaire ba conseillers généraux Botele Mapwete Lingomba pe Sabino Mbote. Musique. Pour préciser na comité mixte papa Atiapé président général ya comité mixte Angola Bas-Fleuve kombo na ye révérend Mahimbi Nsungu Barthélemy, c'est lui le président général. Alandami na papa directeur général pe directeur général adjoint ye ayete moi empêchement izuye azali kuna na mboka tiela awa tozali kopesa bango mbote azali kolanda ye pe azwa mbote wana bongisa maboko topesa direction générale comité mixte Angola Bas-Fleuve mbote na komo misiatu ya bule ya mwana tata molimo santo. Merci. Toleki na mot d'introduction et qu'on peut se mettre la biso na papa directeur général du comité mixte Angola Bas-Fleuve. To sengi na papa directeur général révérend Wumba Mbundu Diambo oya poete o pesa mot d'introduction. na kumba tata mwana pe tata molimo santu. Komite mixte oye! Komite mixte oye! Oye, oye, oye! Papa oye! Oyez, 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 espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa Simo Kimbangu Kangani, oyez. Papa Simo Kimbangu Kangani, oyez. Papa Simo Kimbangu Kangani, oyez. Oyez, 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 Papa Simo Kimbangu Kangani. Mwana vela, wazola, walembizola, kaka ya kaka, yandi kaka. Yandi kaka, yandi kake, unwe, embazie, oye koya. Na kumba tata mwana pe tata molimo santu. Papa Fumanlongo, papa Simo Kimbangu Kangani. Na representa na ye papa Fumambanza papa Nsongia nzi tata na biso bopesa ki biso mokumba na esika oyo kasi soki to mekina nokoloba mwa moke kaka ndenge mokanda nzambe elobi ete nzata nzambe asalaka likambo moko te ya kokamwa soki liboso ayebisi nanu yango te. Place oyo biso tozali ezali esika oyo
papa Simon Kimbangu azulaki bafungula ya lola epai ya nkolo Yesu. Ezalaki mokolo moko ntango biso toyaka wana bateye papa apesaki nzela papa mokonzi ya bule te bateyo bayaka na formation. Soki klase elingi esila tomemaka bango bisika nyonso histoire ya lingombe ezali po ete bamema sango tata nzambe na mokili mobimba. Nde toyaki awa ntango tozongaki na nkamba topesi rapport na papa tuni biso ete bozwi banzembo yinga eta papa na bavision yinga eta papa. Alobi ete abengaki papa Diallo photographe. Papa Diallo pesa nano bafoto wana alakisi biso foto oyo papa Simon Kimbangu azolaki bafungula epai ya nkolo Yesu kobanda 1921 avant abanda mosala. Toyebi te soki presse ezalaka kuna bien nini wana nde basekret tata nzambe foto wana mpe ezali na biso awa oyo papa Simon Kimbangu azolaki bafungula epai ya nkolo Yesu. Donc foto yango oyo papa Simon Kimbangu azolaki bafungula epai ya nkolo Yesu tozolaki yango na maboko ya papa Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani. Tango toutaki awa foto nde yango oyo papa Simon Kimbangu azali kozwa bafungula epai ya nkolo Yesu pouvoir ya likolo pe ya se. Papa ndenge programme na bino bobongisaki yango na 1961 nde papa Fumwambanza bango misatu bayokanaki mpona kozwa mabele awa po ete balona bilanga. Ebandaki na 61 ti na mokolo molelo. Alors na ntango oyo wana papa Fumwambanza na bapapa ndenge bazali awa bazalaki koya kolona loso bitabe na biloko mosusu bakafe malala esika oyo. Me amonaki ete esengeli kapita azala po ete atalaka biloko oyo. Nde bapapa bazwaki tata moko autaki na Nzanza Pombo. Me liboso ya kozwa ye Rwanda bamonaki genome moko azali kotambola na velo me mutu na se makolo likolo. Alors tango bamonaki makambo wana bazongi na bango nde babengaki tata wana kombo na ye papa Mbengi Samuel autaki na Nzanza Pombo. Nde ye mutu ayaki po ete kapita mpona kogere kotalaka biloko oyo. Bo biso pe toyaki na 81 le 5 janvier na école de formation biblique na Nkamba. Tosilisi na biso me tobimaki ntango ndako Nzambe efungwami nde bapapa bapesaki nzela po ete tozwa mikanda. Tozwaki mikanda tozongaki na biso. Me ntango tokumaki na 1984 bapapa nde babengisaki ngai po ete naya kozala professeur na école biblique. Alors tango nayaki papa Fumwambanza apesaki ngai mukumba ya komemaka bateyi mpona kosala misala na elanga oyo. Tozali kosarikle, tozali kobuka kafe, toza kolona makemba, tozali kosala misala ebele mpe kolona baloso. Alors loso kolona baloso mpe kobuka tozalaki elongo na bandeko na biso bana Ajax tozalaki kosala misala oyo wana. Alors tata Samuel oyo ndenge tolobi azalaki komata awa soki tosisi misala na mokolo ya misato mpe mokolo ya poso tomati awa aza kopesa biso histoire. Alobi ete place oyo biso tozali papa Fumwambanza alobaki ete plus tard quand ya basali ekozala awa. Alors soki Nzambe alobi likambo ekoyika na mabele te na 2002 nde ka etungamaki awa. Nde nsima ya papa Samuel oyo kapita liboso tango akufaki nde tango ka etungami awa papa aponaki papa Mavungu Mabiala awutaki na Mayombe yende ezalaki kapita mpona kotalaka place oyo. Ya mibale aza kotalisa biso kote kuna boza komona kuna bateyi nde babande kosala nzela wana posa papa Fumwambanza ezali ete nzela ya mutuka ifo ekuma esika oyo me bakumisaki te esukaki na nzela. Me tango ka etongami awa nde papa mokonzi ya bule
abengisaki bandeko na biso bana Ajax bango nde bakumisaki nzela ti place oyo biso tozali. Alors ntango tokumaki na 2011 nde tomataki awa na nkamba Yerusalemi mpo ete papa mokonzi ya bule aye kotia libanga ya restaurant moderne soki tokiti na se kuna nde bokomona place oyo wana. Donc toyaki awa ebele kutufula oyo biso tozali koleka. Alors maintenant pose ezali ete tobanda tribune tobanda restaurant mais papa change alobi te tobanda liboso tribune awa bokosala batribune mibale moko donner ya papa ndi yango oyo ya mibale kozala awa nde nkango na bakoral bakozala na place oyo wana nde tobandaki kosala tribune oyo. Alors maintenant difficulté ya komema biloko awa pasi bamontagne ezalaki lokola moto aza komata na nzete ya mbila. Papa monaki ete botikana na makambo ya tribune bowelesa nano nzela oyo po ete epermettre biso komemaka biloko ya mosala. Nde papa alobaki ete boyokana na office de route po ete abanda abongisa nzela. Vraiment ebangisaki biso mingi me papa alobi ete bobanga te angola na bafleuve bozali ebele bokokoka. Nde toyokanaki na office de route bango nde bayaki kobongisa nzela ti ekumaki awa. Tango nzela ekumaki awa nde tozongeli misala oyo mpona kotunga tribune oyo tobandaki yango nsima ya misala oyo wana. Nzela ebongisamaki tribune mpe toza kobundabunda. Difficulté tata mokonzi ya bule nzela oyo bino moko lokula bosungaka biso mpona kobongisa nzela tobandelaki yango na tokokaki te nde office de route maki po ete aye kosisa mosala oyo. Alors pase papa tomonaka komona biloko euti na Kinshasa ekumi na nkamba me po ete biloko ekuma awa ntango bazali koluka mituka bazali koboya mpona nini bamontagne makasi ezali awa moye ezali te. Donc nde papa retard topesi bino mpona mosala na bino yango tozali kosenga papa bana angola na bafleuve tozali ebele me mingi baza na pongi papa bokota na mitima bango po ete bolamusa bango topesa maboko na misala oyo bopesi biso po ete tokokisa bilaka na bino ekokana. Soki nzambe esepeli nde tokozwa mapamboli yesa biso papa tozala bomoko po ete misala etambola. Lungula bandeko mosusu oyo baza na masengini ya mabe kaka ndenge papa bolobaka na biso ete na ntango ya bayuda kuna baza kotunga Yerusalemi batobia ngesoni na salabalati bazalaki kuna bakomite de freinage mpona kofrene bato oyo baza na poste ya mosala. Alors biso mpe na ntango oyo ndenge olobaki ete na ntango oyo nkutu baleki wana ezala kaka bato misato me lelo oyo bagroupe ebele baza kolembisa baninga poto oyo baza na posa poto batunga misala oyo bopesi biso. Papa longola bamaladi elungwa kati na biso pesa biso bozwi soki toza na bozwi papa tokorepondre na demande na bino epuis bana na biso mpe bazwa misala po ete ntango bazwi misala toza kobunda misala na bino epuis baza koluka moye po ete babala soki moto abali akomi na se ya mibeko epuis babota po ete bana wana nde bakopesa maboko na misala na yo tata molimo santu. Papa mingi mosusu ya totia yango na mokanda tango ndeko na biso ya kotanga discours tokoyoka yango kati na discours nde papa mwa moke ezalaki na biso yango wana na kombo tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Merci. Tokolandisa ba discours nyonso po ete toyamba yango mbala moko.
nde tosengi papa directeur national révérend maître Paka Kote yaka po ete otanga mot de circonstance. na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, fondé en Kamba le 6 avril 1921. Comité mixte Angola Bas-Fleuve, siège international Kamba Nouvelle-Jérusalem. Maloba ya bana ya comité mixte Angola Bas-Fleuve epai ya papa mokonzi Abule pe mokonzi Lingomba, sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani, na mokolo ya inauguration ya tribune moderne ya Tadi lundi le 6 juillet 2026. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo, tata mokonzi ya Bule, mokonzi ya Lingomba, papa Simon Kimbangu Kiangani, tata molimo santo, biso bana na yo na lisanga ya comité mixte Angola Bas-Fleuve, tozongiseli yo matondo mingi na ndenge obateli biso pe okomisi biso na mokolo oyo tozali kosepela milulu ya le 2 juillet 2026 elongo na bana na yo ya Fareki. Mokolo ya kokanisa mpasi oyo bakoko na biso bamonaki na ntina ya kosakola nkombo monene ya papa Simon Kimbangu awa na mikili ya Congo pe na mokili mobimba. Mokolo mwango opesaki bana na yo bankole na lisanga ya Fareki pe bana na yo ya Angola pe Bas-Fleuve na kati ya lisanga ibengami comité mixte Angola Bas-Fleuve. Papa mokonzi Abule, nzambe na biso epai na yo likambo nyonso okosalelaka biso ezalaka na ntina. Lolenge osangisaki biso bana na yo ya Angola na bana na yo ya Bas-Fleuve po ete tozala lisanga moko wuta na date ya le 9 juin 2011 awa na Tadi, esika otalisaki biso mabombami ya bonkoko na biso wuta kuna na Kongo dia Ntotila na malekaka na tango ya Nimerode. Bokabwani eyaka, batu bapanzanaka na ntina ya Ntembe pe kindoki oyo pamelaka. Bikolo mpe minoko ya ndenge na ndenge ebotamaki omokili. Boyo ezalaki lisusu te. Bonjabule awa osangisaki biso bana na yo ya Angola pe bana na yo opesaki biso mokumba ya botongi site historique ya Tadi, esika papa Simon Kimbangu ayaka kobomba libota na ye mobimba. Mama Mwilu Kiawanga Njitani Marie elongo na bana na ye misatu, papa Kisolokele Lukelo Charles, papa de Lunga na Tiangani Salomon pe papa de Angenda Kuntima Joseph. Esalemaka na mokolo 1921 na ntina yete bamindele bayaki po ete bakanga papa Simon Kimbangu. Ete na mokolo wana
nkamba Yerusalemi ya sika. Wuta tangu wana mpasi ya bakoko na biso ebandaki. Balobaki ete kana votu kangama tukangama katwena yewonga ko. Na ntina ya pasi ya papa Simo Kimbangu, ya mama Mwilu, ya bapapa misatu, pe ya banso bakende kinkole, opesa biso mokolo oyo ya le 2 juillet. Mokolo yango ezali ya elonga ya mama Kipamvita Dona Beatrice, kuna na Angola le 2 juillet 1706, oyo atumbamaka ye batumbaka ye na moto, ye na mwana na ye na mokongo. Kaka po asakolaka boyei ya papa Simo Kimbangu. Ezali pe mokolo ya elonga ya nkoko Kinzembo kuna na Bas-Fleuve na le 2 juillet 1929. Kaka kuna na Bas-Fleuve banzambe na biso papa Kisolokele Lukelo Charles na papa de Ngenda Kuntima Joseph batiamaki na boloko ya na maboko ya Mndele. Papa Mokonzi ya Bule, Mokonzi ya Lingomba, na date oyo ya le 9 juin 2011 oyaki kotia libanga ya liboso ya botongi site oyo ya Tadi. Na date ya le 5 juillet 2017 opesaki biso plan ya botongi tribune oyo. Na maboko na yo moko osalaki dessin ya tribune. Liboso ya mosala ya kotonga opesaki biso mosala ya kobongisa nzela kolonga na mpanga ti awa na Tadi. Na lisungi na yo tozwaki kompani ya office de route pona kobongisa nzela ndenge tozali komona yango lelo. Na moi ya lelo bonzambe na yo esali ete ba engin ya Lingomba ezali kosunga biso na entretien ya nzela. Tribune oyo ya liboso totongi ezali tribune d'honneur, pamba te otindaki biso ba tribune mibale. Na ndenge tosengaki bolimbisi na le 2 juillet 2025, tomonaki ete na le 2 juillet 2026 oyo Lingomba na yo ekokisi 105 ans, esengelaki tobonzela yo likabo oyo ya tribune moderne. Na nsima ya tribune oyo tokolandela misala ya botongi résidence na yo, tribune ya mibale, restaurant moderne, pe 12 villas en matériaux durables. Pona tribune oyo ya liboso, ba détail technique ekopesama na papa architecte, le révérend Kouamvula Martin. Papa Mokonzi ya Bule, Mokonzi ya Lingomba, nzambe na biso papa Simo Kimbangu Kiangani, salisa biso tosilisa misala miye mitikali. Ya solo papa, site oyo ya Tadi ezali musika ya 16 km na nkamba. Esalaka biso pasi mingi, surtout pona komema biloko na batu ya mosala. Tosengi na yo nzambe na biso opesa biso bana na yo banso makasi, kolongono bwa nzoto, bozui, mapamboli. Totondi ye botondi koleka pona likabo monene oyo opesi biso ya kotonga pe kobatela site oyo ya Tadi. Esika nkolo Yesu apesaka papa Simo Kimbangu
bafongola ya likolo mpe ya se esika oyo moïse abetaka nzete na libanga mpo apesa bana israele mai ya komela mpe ezali esika ya mabomba minene oyo biso toyebi te tika lokumu mpe nkembo epesamela yo nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Kimbangisme oye! Nkamba oye! Comité Mix Angola Bas Fleuve oye! Site ya Tadi oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye. Kakai. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Amen. Fait en Kamba le 6 juillet 2026 pour le comité mixte Angola Bas Fleuve, révérend Merci Natango Oyo. Tokoyoka brève historique ya Tadi et pas ya révérend Matondo Mbiye Joseph, directeur général adjoint ya comité mixte Angola Bas Fleuve. Révérend, à vous la parole. Munankumbo seye mwane mwanda velela nzambieto Tata Simon Kimbangu Kiangani bonso kututela nga dion tanguza onsono nga difuene mubeto mutani na kinkhuluki kya Kongo kinkhuluki ya masemeto lusanso lweto mbote twatela nga kyo muna kikongo kadi vavinga kikitu twena unatanduki na mfumu wetu Kristo bagete mona nanga ye Tata Simon Kimbangu unlinga kikongo bakele moke nanga kanti vo tutele po mawonso tutela mundinga kikongo babingi bamphangizeto kabalense kutulandako dina vo tusongela konza mvimba vo baba twena ngwazia ni Tata Simon Kimbangu wakala mfumu wetu Kristo bakele mona nanga nthangu za zonson iva vampetadi mfumu wetu Kristo kavani na ntsabi za Zulu kwa Tata Simon Kimbangu dina kakatusongele mphazi vonzaya zaya vo fulukiki kina kya nthalo yanzole tuzolele twasonga nsamuwu kwa mphangizeto bena munthiza nda kadi atomanga zola beni landa mambo mitaluta kunkamba Yerusalemu lyamba zinzenza bakala mindele kunchisa imputu meso mau kukunkamba mataditi dina votu mwene bukina vo satellite zena internet zena mutulanda bena mbote to balongela fioti muna ndinga zota bawu batu visa mpe ncha mambo mitaluta kunkamba. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous venons de suivre avec attention l'introduction du révérend directeur général du comité mixte Angola Bas Fleuve. Nous venons de suivre également le mot de circonstance prononcé par Maître Paca Robert. Nous voudrions tout simplement, à l'attention du monde entier, de l'opinion tant nationale qu'internationale,
qui nous suit en ce moment, leur dire ceci. Nous sommes ici à Tadi. Tadi, c'est un site spirituel et historique qui date de très très longtemps. Nous ne pouvons pas en fixer le temps. Lorsque nous disons tout simplement que c'est ici où 4000 ans déjà, depuis la troisième génération biblique, du temps de l'ancêtre Abraham, lorsque les enfants d'Israël partirent en esclavage en Égypte, à leur sortie, c'est ici à Tadi où ils marquèrent une pause réclamant de l'eau à Moïse. Et Moïse leur avait offert de l'eau en frappant son bâton sur un rocher. Depuis ce temps-là, l'eau continue de couler en ce lieu précis. Et cette histoire, vous ne la trouverez nulle part ailleurs qu'au sein de l'église kimbanguiste. Et ça, l'opinion internationale doit le savoir. C'est dire que c'est un endroit historique tel que l'est Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, ville sainte aujourd'hui. En ce même lieu, le 5 juin 1921, Papa Simon Kimbangu, sachant que le lendemain il devait être arrêté, poursuivi par le pouvoir colonial, il est venu faire sa retraite ici, spirituelle ici. Une nuit de prière. Et à minuit, avec ceux qui étaient avec lui, virent le ciel s'ouvrir et des cieux descendirent les musiciens de la fanfare kimbanguiste. Donc, la fanfare kimbanguiste a ses racines en cet endroit précis où, dans la nuit du 5 juin au 6 juin 1921, la fanfare kimbanguiste descendit du ciel ici à Tadi. Voilà encore une deuxième histoire. C'est autant dire que tout cela nous confère une grandeur, une fierté, une dimension spirituelle immense que nous devons partager avec nos frères et sœurs à travers le monde. Et ici à Tadi, lorsque Papa Diangenda est venu inspecter ce lieu en 1963, accompagné de la chorale Yeluselemi et de la fanfare Kimbanguiste, il dit ceci: j'y reviendrai après 40 ans. En 1963, il dira j'y reviendrai en 1963. Et voilà que en 2003, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, exactement le 5 avril 2003, Papa Simon Kimbangu y est revenu avec toute l'église en cet endroit, conformément à la prophétie dite par Papa Diangenda en 1963. Qui ne dira pas que Papa Diangenda c'est lui-même Papa Simon Kimbangu Kiangani, partant de cette assertion. Voilà la grandeur de nos papas, voilà la divinité de nos papas. Papa et maman, ce message, c'est le reflet de ce que nous sommes et que nous devons instamment partager avec l'opinion internationale. Parce que partout où nous partons, on nous dit, mais makamona bino bagimbangi soyoge la wana mino kona bino pona nini bolukakate biso peto sosola. Moi personnellement, on me l'a déjà dit en Corée du Sud par mes frères nigérians. Donc de temps en temps, nous faisons le devoir de leur expliquer ça en leur langue pour qu'ils comprennent la grandeur et la dimension de ce qui se passe constamment ici en Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Donc voilà, nous sommes à Tadi. Vous êtes tous les bienvenus pour fêter ensemble avec nous, avec notre Dieu, aux côtés et derrière notre Dieu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, par son représentant professionnel ici présent, Papa Mfumambanza, Papa André Mbenza Kiangani. Voilà le peu de mots que nous avions pour conscrire la circonstance au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Kimbangisme oye! Toza kolanda kaka. Pona kowela tango, toza kosenga papa architecte aya liboso a présenté biso ouvrage oyo. Soki na ba technicien ba yebasali na ye longo bazali
akoki koya po ete papa amona bango. Papa architecte. Papa architecte. Ole Kaliboso. Tolanda ye atalisa biso mosala oyo esalemi ndenge yango esalemi. Malobe epai na yo papa, yaka na micro. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Naza na maloba mingi te ya koloba pamba te mosalo esalami ezali mokanda te ezali na kati na enveloppe. Miso na biso ezali komona eloko yango oyo toyeli awa. Oyo totongi tribune mokonzi ya bule 48 mètres de long ndenge tozali na ba L nango suka ti suka, largeur 10 mètres. Soki tozwi molai kobanda na escalier d'entrée awa ti porte oyo tozali komona na fond eyali 25 mètres. Tribune na biso ezali 704 mètres carrés, dont 272 mètres carrés réservés na emplacement ya mokonzi ya bule na suite na ye na mouvement na ye nyonso. 15 mètres carrés pour la presse, 15 mètres carrés pour la côté à Motei, 200 mètres carrés na loboko ya mobali ya mokonzi ya bule esika ba grand clergé ya lingomba bavandaka. 200 mètres carrés na ngambo mosusu toyebi ndenge tovandelaka ou bien ndenge papa mokonzi ya bule avandelaka ba officiel baza na loboko ya mobali. Et puis na loboko ya mwasi ezali réservé pona banganga nzambe to ba clergé ya lingomba. Eyali toiture caché tozali komona nde hauteur sous plafond eyali 3,80 m. Ebongo mire oyo totongi pona kobomba toiture eyali 1,40 m. Soki somoko tosali calcul tokozwa hauteur totale pe tokoki pe ko calculer volume ya tribune oyo tosali. Po topesa mwa précision, musala oyo tosali ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule ye moko azali concepteur, biso tozali kaka ba exécutant. Tolandaki discours ya papa directeur national ndenge alobeli yango, mais toko préciser lisusu ye moko papa ayaki na mboka awa afandaki awa a dessiner organigramme ya programme ya construction ya site ya Tadi sur papier. Biso toyaki kolanda ba philosophie wana na minoko ya batu, mais tolukaki pe mutoyo
akoki kozala na papier wana amonanaki te. Nde tozali kolanda programme ndenge papa apeselaki. Ndenge tolandi na ba discours awa na nsima na biso kotonga tribune d'honneur oyo na loboko na ngai ya mwasi bandako tozali komona ekolongwa. Tokotonga tribune mpona public. Tribune wana ekozala na cave ya monene ndenge papa mokonzi ya bula alobaki. Nde na cave wana bisika ya kolala ekozala bisika ya basale mpona bato bakoki kosala mabondeli. Na nsima ya tribune na biso d'honneur nde sika tokotonga résidence na loboko boy mpona kokende na libanga na se, pamba te selon histoire oyo bapesi biso na ntango ya kala papa Fumwambanza papa Dialunga na Kiangani alaki kosala bilanga awa. Soko na poko asilisi abandaki kovanda ati mwa moto na ye akotumba ntango mosusu linyoko to nguba akolia. Nde tokotonga restaurant esika wana. Ebongo liboso na biso tokotonga au moins 12 villas modernes, ba villa de luxe, pamba te papa posa na ye ezali ete bavandi ya mboka oyo bavanda na ba condition lokola batu bazali na ville dans un milieu urbain. Donc lokola pe e rencontrer makambo na biso Nkamba ekomi ville sainte. Donc tokolanda ba programme wana nyonso ya urbanisation. Donc projet ezali monene awa na site ya Tadi. Kosenga na biso to ngai en tant que conducteur de travaux na rendre pe hommage na bandeko oyo bandimaki kopesa biso maboko. Ya solo mama minaye akomo basi mwana soka botami esengo yaka andakisa lelo mwana abotami pasi makasi ezalaki nano likambo ya nzela, likambo ya transport, déplacement ya ba personnel pona musala, déplacement ya ba matériaux. Bato mingi bazalaki kolinga mingi koya na esiko oyo te mpona kopesa biso maboko. Nde yango wana tozali kopesa hommage na bandeko. Na lingi kotanga bakombo te pamba te mémoire nanga ezali mokuse. Soki nabosani mutu moko tangu mususu mutu wana akozwanga makambo. Bato tobandaki na bango mingi mususu tosilisi na bango musala ngo te kobanda na fondation. Pona nini bazwaki mikakatano na misala ba déplacement pe ba raison ya ndenge na ndenge. Mais ezalaki pasi makasi. Tangu moko nakomaki komituna soki na tika ou bien na continuer. Bato na ebisaki mingi bapesaki nga makasi balobi continuer. Nde tusalaki mwa makasi lelo mwana abotami. Yango wana tozongisi matondo mingi na nzambe na biso. Papa Mokimbangu Kiangani azali représenté na papa Songia Nzila azali na papa tosengi na bino
bopesa biso makasi ya sika mpe bomeka mwa moke koalege biso tashe pamba te projet ezali monene na ndenge tosaleli pamba te tosali au moins 7 ans jour pour jour ote totonga tribune oyo etikali ezali minene nde tosengi papa opesa biso mwa makasi ya sika lisusu tozala na pema ya sika po ete oyo etikali tomeka kosala ngo na mwa lombango nde nabengaki bandeko na ngai mpe na biro mpe bazangaki te kopesa biso makasi assistance grâce na assistance na bango nde tokomi na esika oyo tokomi nde liloba na biso esuki wana na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen. Kimbangizi moye esengo te tomoni ba ingénieur ba technicien bango wana ba réaliser ouvrage oyo yango wana basengi mapamboli mpe bokasi epai ya nzambe na biso na ntango oyo tokobongisa maboko po ete totonda toyamba maloba manso tosili koyoka na kombo misato ya bule okombo ya tata mwana tata molimo santo faki bongama toyamba bambuta ya collège na papa de la ville po ete aya kokontinue programme yango wana tokosenga na bapapa président délégué des collèges exécutifs nationaux na bamembre nyonso ya bacollège nyonso na papa pasteur ya ville sainte ya Nkamba bino banso botelema po ete lingomba epesa bino mbote musique. Kimbangizi moye tikete tobongisa maboko topesa bakonzi na biso mbote esengo pe ya lukumu okombo misato ya bule okombo ya tata ya mwana tata molimo santo merci bambuta bovana na bino na esengo tosengi na papa pasteur ya ville sainte papa oya liboso po na suite ya programme. Muzola kwase ye mwana tata mwana velela faki tukala bakubama twete tata mana muzimbote kansi tuvutu kedifio tikunima tulombele kwa president general ya Zunga ye mpangi zetu za onso no batukile kuzunga vompe mpangi zetu bena kuna simu ya mpioka bena yeto vava lutelama mpasikino mana vo beto mpangizeno toluvana kembote faki
Bika tokubika no moko. Tovana mpangi zetu kembote. Munkumbwa se mwana tata mwana velila. Munkumbwa se. Yeta ambuta tulendele kutovwana. Muzola kwa se ye mwana tata mwana velila. Tulombele kutoa di kabine. Kintwadi ye mbuta zao nsoro basalanga ku kabine kya tata mfumo longo mfumo di bondo tona yeno kintwadi bafulo eki lutelama beto mpangise no mudi bondo tolo vana kya mbote faki Bika tokubike no moko tovana mbuta zetu kembote munkumbwa se mwana tata mwana vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana vilela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwana vilela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulubya onso no biluvwandidi lutelama beto mpangise no mudi bondo tolo vana kembote faki Bika tokubike no moko tovana moni miampasi mbote munku mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela bambuta tulendele kutovwana munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela tukotele kukandele balongo twena kintwadi ye bampangise to bana tulombele ko bampangi zeto bana bamasemeto pase volo tutela mana beto mpangi zeno mudi bundu tolo vana kembote faki Bika tokubike no moko tovana mpangise tukembote munkumbwa se mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela mpangise to lulendele kunovwa kwa se ye mwana ye tata mwana velela tuna mpekindwadi ye ngudi eto ba mama ba bakalanga bimpovila beto kwa masemeto tulombele kwa mama watutela mana beto bana bakutokuvana kembote faki
Bika tokubike no moko. Tovana ngudie tokiambote. Munkumba se ye mwana itata mwanda velela. Munkumba se. Ye mwana. Ye tata mwanda velela. Mama lendele kwa kuvwanda. Munkumba se ye mwana itata mwanda velela. Tulwe kiva kikada kiantsuka. Indhangu tutelemisa sedieto. Kia siki. Tangu za onso nututoma devo vilanga. Bana bantionako. Laudia totambula. Ekumatata mwana velela. Voendi yeto kintwadi. Kansi tata mwanda velela kaisa munkhangala kakako. Wakulumuka yelu yalo lwandi lwa Zulu. Twena kintwadi yesedye to tata mfumu wa Mbanza. Tata nloengisi. Tata nsongya nzila. Yandi twasisu lwa sinzidi. Mu Yerusalemi. Tuka muna 1921 kasiswa. Mukengi la Yerusalemi. Tuungisa dio, yeviengisa dio. Na telumbukia unu tata mfumu wa Mbanza. Vwendi yeto kintwadi mukatu kwa Yerusalemi. Yani mpe watambula mbebe. Ya kuzisonga ngazizi kia tata mfumu wa Nlongo mfumu wa Dibundu. Tangu za zobuke na wabindama mukuma kia kisalo. Tulombele kwa sedi yetu tutela mana beto bana toko vana kia mbote. Faki. Bika tokubike no moko. Tovana sedieto. Kiambote. Munkumbwa se ye mwana itata mwanda velela. Munkumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda velela.
tulendile kutofanda sedieto tata mfumo wa mbanza betu bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu zangemfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yontwadi ongitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tu kwa yelervu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santo tolandi maloba oyo batata na biso ndenge baleki banda papa Umba, papa Matondo pe discours etangami na papa Mpaka maître pe ndenge tolandi bandeko na biso ba ingénieur balobi na ntina na esika oyo kambo mingi tokoloba boye ete mingi tozokomituna esika malamu ba tribune kitoko boye baye kotia yango na zamba eza na ntina bango moko batata balingilaki yango ndenge wana ndenge batangili biso na badiscours nyonso oyo euti kotangama awa po maloba nyonso wana bango moko bapapa balakisaki biso bayebisaki biso. Lelo oyo tozali komona eke bandeko na biso ya Angola pe Bas-Fleuve bapesi mili musala ya sika oyo ezali na ntina batata basalaki esika oyo po baponaki esika oyo poske ezali esika moko ezali très historique ndenge tolandili na badiscours na ye moko papa Mfumalongo papa ndenge nda alobaka na ntango wana ete makasi ya tata Nzambe emonanaka mpe alobaki ete pasi nyonso wana bango bamonaki na mama Mwilu likambo oyo tozali kolanda lelo soki ezalaki nango ya bonzoto eke mutu oyo amimoni ete aza moponami te na tata Nzambe ye moko amitie na esika wana atambusa bato na kombo ya tata Nzambe soki musala oyo ezalaki ndenge wana nde lelo oyo nde lingomba oyo ezali te kasi lokola likambo yango ya tata Simon Kimbangu eutaki epai ya ye moko tata Nzambe yango bamonaka pasi wana pe musala yango
ekoki kokufa te pamba te eutaki epai tata nzambe. Tokobakisa makambo mosusu me tolanda nanu ye moko papa Mfumu Nlongo, papa Diangenda, ndenge alobelaka yango na tango wana. Po mingi lelo oyo soki tozokoli kozwa bokasi makambo nyonso oyo batata balobaki yango, balobaki yango na kobombama te. Solo makambo mosusu biso bana na bango oyo baboti babandaki koyebisa biso, kasi publiquement mingi babandaki koloba yango po ndenge moko bango moko balobela yango ete lelo oyo bana ya tata Simon Kimbangu bazali kaka te bana oyo babotami na papa Simon Kimbangu na mama Mwilu biologiquement, mais bandimi nyonso oyo tolimbili tata Simon Kimbangu na mama Mwilu pe bamvoala misato biso nyonso tokomi bana tata Simon Kimbangu. Esengeli bateya biso po ete tokoka kobunga te. Yango tokosenga na bandeko na biso ya presse ndenge nini papa Diangenda alobelaki na tina na bisika oyo lelo tozala na tadi lobi tokozala na ndimba nkenge, lobi tokokende na libanga ya kimbwaka, lobi tokokoma na libanga ya Mungwa, lobi tokokende kokoma ti na Madinga. Bisika nyonso batambulaki na tangi wana batikalaki kofanda na mboka te, kaka na kati na zamba makasi bakendaki kofandela nde na Madinga esika mama Ntilulu akendaki kobotama. Yango tokosenga bandeko na biso ya presse batiela biso maloba ya papa Mfumu Nlongo, papa Diangenda kuntima ka oyo tofongola matoi malamu pwe biso nyonso kobomba na mitema pe kosalela. Lobi ezalaki le 6 juin. Le 6 juin, j'ai date wana mingi. Kasi matata Nzambe mwana na kila mokolo wana le 6 juin 1921. Wana Nzambe alubakete ye moko atinda ki papa ya wana nde makamwana malika na ndenge wala. Ngai moko na komitunaka pango pambate na mwana kindenge baya ko kamata papa ndenge mobulu moko te na nkamba kasi na moni baba ndiko beta papa kuna kasi na moni papa ayo kushwa biso kaje kutika biso na ndima nkenge ajungi na ye yokuda baya kututa ka ye kasi papa kushunga diso kuna ndio batu bazali kuna sika wana kaka tozalaki ndenge tovandili bomoni ngai kaka wa ale tata ayo kamata ngai papa Mfwambaza na mama papa kulutu esika papa kaka pakamiti bisu soko yeloko nini mema kabisu tina ndima nkenge tosali meme 2 minutes te tokumi na ndima nkenge me tokendelaki na eloko nini tango tomoni tokumi na kati na esobe tobandi kotalaka kasi esika tutuni mama me esika nini tose tokumi kisa motima tovandi toza kotalaka ye papa tongi ndenge na ye ndenge mosusu ntango baye kolongola na Angelu ndenge bazala kopetaka bamama mikala wana na Angelu mingi bamizisie bomonaki nzete wana mingi bao tosalaki ndako ya Nzambe totimanaki fondation te wana na mwadi dusu wana Angelo ndio abimaki metango wana biso zana biso na ndima kege
muke papa yo kamata biso eke kutika biso zamba mususu eke siyo papa ndenge nini osala biso boy nonga nalingi te nde batungusa bino lokola ngai bamama na batata nzambe azali nzambe ye azali na méthode nyonso tu ya kubikisa mwana na ye yango ada tozala na makasi na likambo oyo tozali kolubila na makambo oyo nazali kutungusa bino mingi na se nalobeli bino yango osi bomoni yango bomoni yango soko ndenge nini yango kozala totia molende tokamata makambo na biso sérieux tozala na bolingo monene tolandi te papa mfuma longo alobi ete baye kotika bango na zamba makasi oyo ezalaki zamba makasi esika oyo biso na bomwana moke bazamba oyo na kikongo kabokelanga zimphila tuze izo phila donc ezali zamba oyo banda ekela mwetata nzambe nanu bakata yango te banzete minene banyama makasi esika oyo nde na tadi awa ndimba nkenge ezalaki esobe ndenge alobeli yango ye moko oyo mingi ndenge toyaka esi tozwi chance ya komata likolo ya libanga wana tala nanu mai oyo mama mwilo abandaki komela kuna zamba oyo tokomona ke mai ekowutaka na zamba oyo ezali ete eza na mwa source na se nde mai emonani me oyo wana mai eza kowuta likolo ya libanga oyo toza na chance toza makasi toza kokita wana bamisusu mpe bakokita bakomona mai wana ezowuta likolo ya libanga tomonaki te tomonaki te wana bokosa tata nzambe te tolandi message ya papa mfuma longo papa de ngenda kuntima na tango wana batungisamaki alobi malamu ke na mikolo ekoyaba kotungisa bino mingi kasi tobomba kaka kondima na biso tolandi te ete motungisi yango lelo ezomona te ezomonana te ezomonana kasi makasi na biso na tata nzambe tolandi na badiscours makambo nyonso batangi wana papa mfuma mbanza biso bana mike na 1963 wana tokoya oyo zamba bakataki batie loso bapapa nde papa kulutu azwaki kafe kakao na bambila baye kolona awa banani basalaka mosala wana mayombe babiso nde bayombe papa kulutu na 1960 ntango alongwe na mayombe kimvwama amemaki nde yangwana ye kolona ma awa wana esengo te esengo te ndenge tolandi na discours mutu ya liboso oyo yaki kokengela zamba oyo to bato ya liboso bandeko na biso bangole ezali mpe na ntina pamba te angola vie toza makasi mpona kolonda kafe toza makasi yango bapapa batiaki biso awa biso bangolais biso ya bato ya bafleur yango bapapa batiaki biso awa banda 1960
papa tungu azali tungu de poste ya mozole ayete oyo nzela oyo toyeli na mutuka papa mfumu Mbanza na 1975 tango Angola ezwi indépendance tango Angola ezwi indépendance pamba te bandeko na biso angolais bakomaka awa na 1960 azalawa atelemana wana 60 tango bapa Samuel bakoti awa na bapapa Jacques wana kokengela bilanga baza kofana na mboka mpangu kuna etongo nyonso baye mpona kosala kozonga butu makasi wana kokengela elanga na 1975 tango Angola ezwi indépendance bandeko na biso ya bangolais oyo bazalaka awa benda zaya lutangu lukwa bakala tezo kia kwa bakala bo bakala munkamba una ntangu yi kala papa tozalaki mingi donc cercle de ba 200 ou bien ba 300 papa 900 be 300 ingeta papa. Alors en 1975 tango Angola ezwi indépendance poso na bango ezalaki ete bakoka kozonga kasi papa mfumu Mbanza alobaki ete ndambu bokozonga papa Samuel na papa Jacques esengeli batikala awa na papa Sébastien Bokolo bango nyonso esengelaki batikala awa mais après tout tala kaka ntango bamoni ekeke bandeko na bango bakei nde baye koluka moyen bazonga ni papa Mbengi Samuel papa Mfumu Mbanza alobi yo okoki kokende te parce que bandeko nyonso ya Angola bozongi na Angola bobokosala na biso Angola viva kino papa Mbengi Samuel aye kokufela awa na famille na ye mpe mama akufeli awa mpe bana toza na bango kino lelo oyo malgré bamosusu tala kaka la jeunesse bazongaki na Angola mais libota ezali kaka awa nde na 1975 wana papa Mfumu Mbanza alobi bokende nanu te na 76 alobi ete bosalela ngai nzela keuta Mpanga ti ekoma esika oyo tozali po mutuka ekomaka awa bongo nde bokokende nde basalaki yango na 1976 nzela donc balongolaki kaka matiti kokata banjete l'essentiel ke mutuka ekoma awa na 76 wana baye kosilisa yango na 1983 ntango basilisi na 1983 nde baye koyebisa papa alobi bon tokokende me ntango nyonso abandaki koyebisa ngai talaka misala ya tadi nde nabandaki kozwa bandeko na biso bangole na bana koreki ya Mbanza ngungu na ntango na papa Maifwila toza koya kosala misala ya tadi nde na 83 wana nzela ntango esilaki papa Mfumu Mbanza alobi nakotika bino kasi ava natika bino nga moko namata na mutuka nakoma te esika mboka ekozala donc esika oyo tozali bongo nde nakotika bino na ntango wana chauffeur papa Dilandos Ndano mutuka ne ya sika papa oyo asalaka nango accident na 1985
yango toyaka nango awa donc ya sika mpenza euti na izini donc kotambola madeka etambulaki na Brazza eye na Kinshasa awa na Nkamba nde totambolaka nango awa mais mpona kokoma esika oyo ndenge tozalaki na kati ya mutuka papa Nlando azotala kaka papa tokokoma ebi tokokoma te donc koya on dirait tozokomata nzete ya mbila na mutuka kokita mpe ndenge moko donc mitema pasi ya ndenge wana nde ntango ezongi ntango tozongi nde papa ayaki kolibere bango bapapa tungu oyo ndenge bazali wana 1983 bakendeki mais nsima nde papa ayaki kozongisa ye na kino lelo oyo ndenge aza na Nkamba Angola ville yokolakisa ete bapapa balingi biso mingi soki apesi yo mosala kosenga teke yo moko kende na ndenge na yo parce biso toyebi te makambo nini babongisaka mpona biso malgré ye ntango akendaki na 83 ekia mvua eza futuka liaka yeyisa vutuki papa mu 2001 nde ayikozongisa bayokozonga lisusu nde papa Simoki Mbangu Kyangani papa ye moko papa Mfuma Mbanza vundi kozonga lisusu te fanda awa Angola viva donc idiau tutatela lusansu lolo wawonso no musonga vo bapapa bakutuzolele ubatakutuwana bisalu mbote vutuka kwako ubatakutuwana bisalu nga mbote twalandila bino batakutuvane na bisalu katuzeiko nkia diambo batakutukubikila sitasukwa ntima mukiti kanti tata nzambi umonanga bilumbu nkama bonso lumbukimosi kabwekwe yango nalobi na Kikongo bandeko na biso ya Bafleur pe Angola eza na ntina oyo batata bapesili biso bisika oyo po tokoka kosala yango programme ya papa Simoki Mbangu Kyangani ndenge tozobongisa awa soki tosilisi nzela oyo fo ezala relie na bisika nyonso owana papa Diangenda atangeli biso soki tolongwa awa so tomati na likolo ya libanga okotala na se ndimba nkenge eza wana mpona nini nzela motuka ndenge toyeli ndenge toye na mituka facilité ezali mais soki na makolo nde peut-être toye kolala awa eza boye te oyo mpe alingi kosala sacrifice na ye ke akotambola nde na makolo nzela ya makolo oyo babanda koyela mama mwinu ekoteli na yango na cimetière ya mama mwinu eye ekiti ti place papa Mfuma Mbanza ayaki komemela ekulusu emati kino na zumbu lya kela ekokita ti ekobimela na nzela lukengo ekendeki Kimbonza etraverse mabanga moko eza wana ti ekokita ti na seboy tala pasi bato bamoni nzela oyo ntango mosusu papa atindaka bato wana kosala elanga mais wana kodécourage bapapa mwa mai eza na se wana yinga ngando abimi akangi tata moko ya Bandundu toyebi lisolo wana mingi toyebi te papa Pierre Bombe bazalaka cuisine papa Mfuma Mbanza atindaka bango ngando abimi na mai wana yinga eza na se wana ekangi ye mais lokola azalaki motinda epai ya bapapa abomaki ngando wana bokasa tata nzambe emonanaki ti tata wana aye kokufa lokolo na ye donc akufaka na lokolo na ye wana place baswaki pa ya ngando
isimpango ngatu luzeidi solodina luzeidi ye moko kolo mabele atikala ayebili kambwango natina kaka ya zamba oyo yango nzela ekobima ti ndimba nkenge na mutuka alor oyo batalaki yango si bamonaki ndenge nini ekokendele ndenga nalobaki ete te sikoyo te tika ete baseremoni nyonso oyo eleka bongo tokolandela lokambo yango nzela ti ekokoma na ndimba nkenge na mutuka alor ndimba nkenge eke na kimvwangu na kimbwaka eke kobima ti na masangi eke kobima place ya libanga ya mungwa eke kokoma ti na esika oyo mama Ntsilulu akendaki kobotama oyo bayebi deja mikili ya poto ndenge nini ezalaka na Israel donc bazoyeba deja eke nzela wana eza très nécessaire donc na mokolo moko okoki kocourir na nzela wana kotala bisika nyonso wana mama Mwilu na papa bakendaki kobombama bisika nyonso wana ye moko papa Simon Kimbangu abandaki kotia bango ndenge papa dangi na lobile yango na message na ye bisika nyonso wana pe na molende po ete tobosana te yango papa Simon Kimbangu Kiangani apesi biso misala na ndimba nkenge atie bandibu ozo tozosala misala wana me nini eza komonana so batie biso esika nanu papa alakisi biso te ndenge nini ekozalela biso moko na makanisi na biso ke ekozalela boye wana nde mpasi okomona mpe papa Simon Kimbangu Kiangani azongisi moke mosima eza boye te donc esengeli malamu tolanda ndenge papa Simon aza kolingela yango pamba te place wana biso tozotia bilanga wana neti sikoyo toye awa bato atadi bilanga ezali awa mwali nioko ekozanga te mwe tokufa nzala ezali te kuna na ndimba nkenge pe ndenge moko kuna na libanga kimbwaka pe ndenge moko kuna pe na madinga ndenge potango tozo kotambola soki komima bakwanga komima boye basharge wana pasi mpona nguba ezali manyoko ezali kozala te donc tala historique oyo nauti kopesa na ntina ya esika oyo ndenge tolobeli yango source wana ya mai wana toza komona ezowuta esika mosusu te likolo ya libanga ndenge batangeli biso na discours soki totali esika mama Mwilu akendaki kofanda na se ya libanga donc nyonso wana eza makambo ya tata Nzambe malamu tozala bana botosi soki totosi tata Nzambe akopambola biso esika oyo balobi eke restaurant ekozala papa Mfuma Mbanza soki atali misala na ye pi ndenge abandaki koya par semaine fo asala tour wana mokolo moko auti na nkamba kuna alonge vers 9h après culte atamboli awa ake na ndimba nkenge ake kobimila kuna na madinga 16h obligatoire fo azala na nkamba mpona akotisa ndako ya Nzambe wana mpasi te chaque semaine akotambola na ebele ya bato te kaka bato mibale basurveillant mibale kaka ntango wana baprotocole bazalaki na ye te kaka na batata surveillant tata Mombaso mingi aza mondibu bango nde banda kotambola na ye soki aye wana batie moto batumbi mwa kedi na ye linyoko bakotumba te pamba te soki otumbi linyoko na papa Mfuma Mbanza bato mingi bayebi likambo wana soki otumbi mbila linyoko epesi ma bapota mike pa papa Mfuma Mbanza donc mobeko kino lelo pied gauche mobeko wana toyebi yango parfois totrishaka kotumba parfois totrishaka toyebi mobeko wana mwa kedi na ye mwa nguba na ye soki achauffe yango
wana si bamitumbelaki deja mama mfumambanda si atumbaki deja akokoma wana bashofe basafu eza ebele awa abuki safu ale ake komela mai na se esika wana azwi force akontinue ti na ndimba nkenge esika wana oyo nzete ezali oyo balobaka na moïse ekokoma esika wana te mingi tokomi deja wana oyo babengaka na kikongo sende ya mvanga place bafandaka e place mpe batiaka retraite na 1972 ya bamama akomi wana susu ameli mwa mai ale mwa kedi azwi force bamai nyonso akoleka sikoyo komela mwa mai ale mwa kedi na nguba ti akokoma na mbanza na ba 16h wana nde sikoyo ntango akolisi ndako ya nzambe nsima ndako ya nzambe nde alemuke wana mpasi te yango tokanisa bapasi nyonso wana bapapa bamoni mpona biso yango mwa historique nalobi mwa mingi bokolimisa biso pamba te bahistoire mingi oyo tolobaka soki eza ya ndambu moi tocomprendre eza te eza boye te mais fo koloba yango ndenge nini ezalaki biso nyonso papa simon bapapa zako biso nyonso tokoli ne na bazamba oyo tokolokota bana nyonso yango mbeki ntsuka toye awa papa bandaki koflate biso pendant les vacances bamakayabu oyo ya kitoko na bazo kobenga bakolovine oyo emonanaka lisusu te na madesu balambi ntango tokoya awa avant tokota zamba batieli biso manyoko kafe ya makasi tomeli tosali musala ti 15h avant tozonga tolemaka yabu na madesu ale malgré ko bumwana okipe na yote bangomba nyonso oyo okoma na ngombe kuna si ekitaki na ngombe de vacances nyonso vite kolala awa te toye tozodi lundi jusqu'au samedi tobanda koya kaka ndenge wana donc na yango oyo lelo oyo ekomi ete bapesi biso mokumba yango tosala ezali na ntina tosilisi bokombo tata mwana tata molimo santo amen. Imbangisme oye mozola kwase ye mwana etata mwanda velela tekila twatonda ndinga ya sedieto ovo tutondele ndinga ya sedieto kunima papasika yoka mulutwadusu lwabawu kibeni bamfumu sankinzi mukwenda zenga nsinga wasaluki likuku vokatukili o bukavutuka basurveillant bakotele yefaki mudiambu ya honneur ya papa yekunanima bonsu butulandi dingidio mu programme vufikokta ifiena tusidi vuvunanga bawonso no tulendimo bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto wa nzambi eto muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela papa ntangu yifweni paski numana vo wayoka munzengolo ya nsinga musunzu la saluki kia wonsu nuki saluki tulombele mpe kwa papa directeur du cabinet yekeleke bambuta kabeto ba wonsu noko biso nyonso tute keleke bambuta Voilà, ya solo bandeko balandi ngonga oyo tomoni bongo papa mwambanza papa mpezaki angani andre oyo aye korepresente nzambe molimo santu papa simoki angani ye moto azali kokata riba na milulu awa na mboka tadi epai wapi papa simoki mbangu ayaka mwilu na bana na etumba to na bitumba oyo na 1921 ezalaki bongo zamba kasi lelo ekomi mboka nde tomoni mikumba oyo epesameli na bandeko na biso ya comité mix angola bafleve na kotonga tribune moderne ya nzambe molimo santu wuta apesaki bango mokumba nde misala esali wana tomoni papa mwambanza akati bongo riba tozali ebele na kozonisa elobeli na mama safi matondo mingi wa baba na wa mama. Hapa tuko katika muji ya Tadi, tunaona baba mheshimiwa mkubwa Papa Fumwambanza, Papa Andre Kiangani, Papa oye! Tata Fumwambanza oye! Kapita Yerusalemu oye! Tata Songanzilo oye! Wala tuko na furaha kubwa kabisa sisi wote wa Kimbangize katika muji wa Tadi. 1921 ikakuwa katabu, leo inakuwa furaha kwa wandugu wetu ya wa komite mixte. Tunaona pia wana wankole waliteswa pamoja na baba Simoni Kimbangu Kiangani. Papa Fumwambanza oye! Furaha kubwa kabisa sisi wote waaminifu wa baba Simoni Kimbangu Kiangani kwa kuonesha kama tuko na furaha kubwa. Tunaona baba Fumwambanza, Papa Nsonganzila, yeye ule eko na mwanga maji ya hekima ya heshima kwa kuweza kubarikia watoto wote wa komite mixte, watoto wote wale walitesewa na baba Simoni Kimbangu, wale wanaitiwa kama wankole. Papa ye! Tata Fumwambanza ye! Wala tuko naenda sisi wote wa baba na wa mama kwa kuona miujiza ilifanyika 1921. Tukaona Papa Simo Kimbangu akabeba watoto, akabeba mama kuja kuwaficha katika jiwe la Tadi. Tunaona mateso wa baba wa mama waliteswa kutoka hapa pale mama Mwilu alienda kuzala mama Tilulu, kwa kuonesha kama tabu ile waliona, kwani sisi wote tupate kokolewa. Tuko naenda polepole wa baba na wa mama kwa kuonesha fazi hii mkubwa sana ile wa baba waliaga depuis 1921. Kama hapa kutakuwa tribune munene moderne. Wala Papa tuko naonesha sisi wote kwa kuonesha kama tuko katika furaha kubwa kabisa. Avuma mama Tondo. Matondo mingi mama safi ya solo bandeko balandi bana tata Simo Kimbangu Kiangani esengo ezali na libota oyo bazali na nzambe elongo. Papa Simo Kimbangu Kiangani, les patrons de la 4e génération. Ye azali bon représenté na Papa Fumwambanza, Papa Lwengisi, Papa Songanzila,
papa André Mbenza Kiangani sindili ya Yerusalemi bambate miso na biso ezali komona matoi na biso ezali koyoka monso mazali koleka na bokebi pe tolandi maloba ya motuya pe historique ya monene na esika oyo ngai na tozwami awa na mboka etati pambate ebele bakotuna ete tribune moderne tribune ya pourquoi ezali na zamba manso ezali na etinda elobama ye tata molimo son papa Simon Kimbangu Kiangani azali bongo moko kisi ya bilaka bamba te kolo esu alobaki ete Kimbangu ngai na silisi ya ngai mosala yo kende kosukisa yango wana tozali komona lolenge kani banzambe na biso bazali kobombamela biso na eloko te batalisi maye malekaka na bayuda kino lelo yango tozali komona awa na kamba ya Yerusalemi tozala bana ya bososoli toyeba ete tozali elongo na nzambe yo moto koloba ete batata bazalaki koloba te tozali koyoka manso mazali koleka 6 juin 1921 mayema lekaka toyebi yango mpe uti kolobama ezalaka pasi awa ezalaka bongo zamba kasi lelo ekomi bongo ville pamba te nkamba ya Yerusalemi ebengami bongo ville sainte na mokili mobimba tala esengo ya ngai na mwana tata Simon Kimbangu Kiangani tososola po ete tozali na banzambe na biso elongo nzambe ya kozalaka na nyongo na moto te tosenga po ete mindele batunaka ete Kimbangu olingi kotonga lingomba eske ozali na mosolo ye azongiselaki bango ete mosolo na ngai nde bato na ngai lelo ezali bongo ya komite mixte Angola Bas-Fleuve bango wana bapesi likabo monene na tata mokonzi abule nzambe molimo centre toyeba ete nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli tososola na mai tata molimo centre azali kotinda na biso bana na ye na yango na kopesa elobe na mama Aline ye akokoka bongo kotalisa mai mazali koleko mokolo mwa lelo awa na mboka ya Tadi. Merci très chers consoeurs, comme vous le constatez à travers vos images, c'est du no comment. Hier c'était tout un combat, mais un combat victorieux. Maman Mouilou a vraiment porté l'étendard. Qui pouvait y croire? De l'autre côté, il y a la grotte, dans cette grotte que Maman Mouilou a préservée toute une civilisation. Et c'est en Afrique que le monde est monde. Et c'est en Afrique qu'on nous rapporte d'ailleurs que juste dans quelques mètres en dessin, vous trouverez l'eau. Et voilà le représentant personnel du chef spirituel, Papa Mbenza Kiangani, vient de prendre place dans la tribune, cette tribune luxueuse. Et ici de noter que 12 villas à caractère moderne seront érigées à cet endroit, un lieu spirituel pour nos méditations, pour penser à la souffrance de Maman Mouilou Kiawanga Nzitani. Et un chemin sera effrayé pour marquer le parcours de Maman Mouilou Kiawanga Nzitani de Kamba, la Nouvelle Jérusalem, ville sainte juste à Madinga. Et comme vous le constatez, c'est le moment de la prise de carte. Coup de fleur au comité mixte Angola Bas-Fleuve. matondo mingi mama Line ya solo lolenge uti koloba yango bambuta baye bazali kotambwisa comité mixte Angola pe Bas-Fleuve bangwana bazali kozwa photo souvenir elongo na papa Nsongi Nzila papa André Mbenza Kiangani oyo azali kotalisa elongi ya tata Simon Kimbangu Kiangani
mokokisi wa bilaka ya solo riba esili bongo kokatema o mokolo mwa lelo 6 juillet 2026 awa na mboka Tadi lolenge elaka epesamelaki na nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani ete mokolo mwa lelo tokoka bongo kozala na oyo esika na mosala monene oyo comité mixte Angola pe Bafle basili bongo kosala na oyo mboka toyoki ba detail wapi misala oyo ebandaki pe kino na mokolo mwa lelo pe misala ezali kokobaka kosalema pamba te toyoki ete 12 villa esengeli ezala awa tribune lisusu mpona bandimi pe restaurant moderne ya monene esengeli etongama na oyo esika biso banso touti kozala banzeneneke na kolanda badetail nyonso wana lolenge esili bongo kopesama pe maloba ya papa Nsongi Nzila ye nde moto akotalisaka biso mayema leka oyo batata na biso batika lolenge toyebi ete biblioteke ya Lingomba ezali bongo papa Nsongi Nzila ozali na mposa oyeba maye oyo maleka maye oyo bazali kosalema leka na nzela ya papa Nsongi Nzila kuna nde baprécision ezalaka toyoki oyo elekaka na mokolo mwa le 5 juin 1921 pardon wapi epai papa Simon Kimbangu ayaka elongo na bankole oyo bakaramaka na ye na ntina ya kokota mabonde na oyo esika nde bakokutana bakutanaki na nkolo Yesu likolo ya libanga wapi na ntina ya koloba ete nkolo Yesu ya ye mosala esilaki bongo kosila etikalaki tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu akoba oyo etikalaki kino na mokolo mwa lelo tozali komona ete yende ayaki kokokisa maye oyo bakangaki uta likolo lelo elonga emonani na bandeko na biso ya comité mixte Angola pe Bafle na pa oyo ya liboso bango basili bongo kosala malgré voyage ezali nanu molai kasi voyage nyonso ekobandaka na pa moko pa oyo bango basili komarke na mokolo mwa lelo ezali bongo tribune oyo ya monene tozali komona biso bonso esili bongo kotongama tribune ya kitoko lolenge papa Nsongi Nzila alobeli yango mama Marie ebele bazali koyimayima ete tribune ya monene oyo baye kobomba yango na zamba mpona nini kasi papa Nsongi Nzila alobi ezali na ntina oyo ezali lisusu mboka te pamba te wuta batata bakanga likambo yango ete mikoleko ya liboso oyo ekozala susu zamba te ekozala mboka tala na mokolo mwa lelo esengo etonisami na biso papa Kumambanza oye papa Nsongi Nzila oye comité mixte oye esengo na libota oyo nzambe azali mokonzi na bango biso tokotonisama na esengo ntango nyonso esengo na baoyo mpe bakolikiaka na yawe bango bakoyokisamaka soni te yango wana bazali koteyera biso mama Marie ngai na yo totia elika na biso epai ya yawe tokoyokisama soni te mama Marie matongoni mama Serprevi akeleka bampanga luzolo awa bete na bwala Tadi bwala ye ya Tadi yo vandaka bwala ndeme yo vandaka nfinga mutu kuvanda ve na kishika ye meki ilumu ya bubu yomekuma bwala yomekuma kutungama tribune ya nene ya kuvanda papa Simon Kimbangu Kiangani sananki yobandaka nvita na nima ya nvita nde papa Simon Kimbangu kubakaka mama mwulu tiba mvala pana mama mwulu kubandaka na divumbu yomeluti na bantawa kukuta mena kutina mbeni satana papa Simon Kimbangu kwisa kukumba mama mwulu awa na bwana ye betumewa ndinga ya papa mfumwalongo papa jengenda kuntima Pilatu baka bosalaka même pas 2 minutes bomekuma deja na ndima nkenge tala miracle afumunzani na kusonga nde kishika ye yokele kishika ya mpila nkaka kishika ye nde kishika mpi papa Simon Kimbangu Yesu Kristu kupesa yenye bansapi ya minsa ya nvimba yokumaka na maboko ya papa Simon Kimbangu bosalaka remise et reprise na kati ya bwala ye ya Tadi yoyina bete mona papa Mwambanza kele awa ndekota deja na kati ya tribune
sana mesenga deja riba ake na kusolula ake na kuseka na aspect ya bien ti baarchitecte baconducteur de travaux baingénieur baina kusalaka kisika ya ti bambuta ya comité mixte bomesolula kuna na kati ya tribune bafoto souvenir me bakama tala kese nzambi mesonga betu historique nyonso nekana papa Simon Kimbangu papa dialungana kiangani atubaka na bampai na betu ya Angola na kuzaba ne nzambi kezola betu sana betu paka lusaku munu betu mpi betu vutuka na manima ve ina betu memona papa mfumo mbanza ya mesonga elongi ya papa Simon Kimbangu kiangani mama Louise ndinga na nge papa mfumo mbanza papa lwengisi solo esengo na libota oyo bazali elongo na nzambe molimo son wana tomoni mama révérende makese bwetu vovila kiangani mama mwiloye ye wana azali kopusana malembe pamba te azala bongo témoin monene ye nde apesaki tata Simon Kimbangu maboko ete Kimbangu ndima mosala na kopesa yo maboko wana tozali komona omoni mukolo lipapa te yaka kotika mo na tribune ya presse mukolo nango aza na posala ya lipapa na ye apesaki yo lipapa na mbanza zala motema malamu na mutuka ojali kokende oya lokoti saki ya bamama ya kozongisa na presse s'il vous plaît ya noir
makasi na kopesa tata maboko osala makasi na kosunga tata na bino
Suka. Bungi Kumama. Lu Susumuka. Ki. Kandama Gi. Mukunda Kunatim. Bungi Antitusuka Tata Dongis. Kulula Mut. Tosa. Mozola kwangeli tose mwana yetata mwanda velela. Tata Simoni Kimbangu Kiangani. Tufulukili kwa kiese. Kalimata wilungu. Tumwene kimona meso. Matolembo zaya. Tuvisi limo. Elo. Ngemfumo to Yesu Kristo vo. Babingi mobetu katoloko kifuilako. Na tetu mweni nkembo nge tata nzambi. Utukumika muto ye watukumika mpimo mwanda. Bonsu butu izilingi mulufufa mu. Utuvutulila mpimo mulufufa mu. Mansweki mahonsu na manu malatusila. Imau tutitadidila. Bika kenda yenlemvwako. Betata mana monika vabeto. Ye munkuna mieto. Muntieto na te munza ya mvimba. Muzora kongelieto se mwana itata mwanda velela. Munazola kwange yese kwa mwana ngitata mwanda wa velela. Fumu kitulenda vovanga. Ejika katutalomba munantangu za onsono. Buna vitata kutulombela twakala bana bantumami. Muna betu gibeni katuleni kilenda ko. Kansi venu vo kwa ndiona umuda nga vugu muna mfumu. Geye mfumu kulenisa kumfusula nsoniko. Muna lumbukia unu kina vodati ya lisi jiye. Nizili ya vinga kiki na kivyenge se bana beno. Votutadidi bafle e Angola. Kanti idi mundu pedi anza ya mvinga. Muvyenge sa uma. Vomuna nitwange Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tako tutuma muna tangu za onso no uvotu na sali. Tuku dinagana. Tuku dina jabuta kulombe muna tangu za onso no. Ubana kakatuenena. Nukutu visi sa ngeitata mwanda velela. Mwei zorele muna betu. Kansi wakivo vela dio vo mumbandu iyanja satu zenu vo kanda ndombe kakatuka muna mpasi zina yana. Yasi 6 juin 1921 ngeye papa dengenda ngeye mositeleo welu za luwaki la muna mpeve ya ngita Tanzania.
ya udodokolo tukutuvisi sa kolo tukutuma pasivo twatumama twavanga mwana maluhidi mfumu pasivo ndombe kayangalala kakembela banzila kwa bana beno baonso no bana benavo baenyi mbia mbia muvyengi safurikiki tatafokole yetiko biekavo ekolonitwa kuna kutuwani tambula mpusi tutafokola mana maluzolele avinga kiki pasivo luvuvamo luiza kuntia ntarama beno lokutune tingi muna luvuvamo la onsono mputukulu etompe tulombele vika vyakalana vya luvuvamo sumbole vonza vyakalana pi wala isa meso mamikumbulu wasiba pe bisengo vitakuna yinditi ila kutuwana mavimpi mambote viwuku viva onso vikondo lobetela nuvempola mulazola kuongese mwani tata mwanda wovele amen. Mukunda lukuna timu Mukunda move. Tandi oye. Kamba oye. Bon, ndenge ngaka ezalaka. Ndenge mpe toyelaki tokozongela ndenge wana. Poso na biso ezali ete soki tomeli mwa mai oyo biso nyonso toyaki na mituka malamu tokota na mituka biso nyonso tokende liboso biso tokolanda nsima donc biso nyonso tokei faki akei biso mpe na nsima ya faki na cortège nyonso toyokani oyo tokotikala awa oyo tozali ke tokofandaka awa soki mpe toza na programme ya kotikala awa problème ezali te toyokani ale bon appétit na maji na makato bapesi biso toyebelu jambo te Kambo bia binati de bene bimvuka Dolo!
bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba tolukelanga na maboko ya banani ya bino. Ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be balobaka te, tukokokisa biloko wana tokokisa te, ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour
Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Ngai naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde